Tovandi ma na Guy trop, tovandi na Guy trop. Donc nde eza boye, monde entier eyelela Guy na minute oyo mpo ye aza nkale. Monde entier elele esika nyonso, bayanke bayali baolela Guy na minute oyo. Oni ndeko akufi, donc oyo to etikali wana eza nango pamba, mpo déjà Guy vi na ye déjà akufi. Baloba o maladie spirituelle, nani yango amonaki maladie wana spirituelle? Nani yango amonaki yango? Otili oyo na baeglise, tomoni moto atelemisi vadio te. Ozo comprendre? Maladie spirituelle yango bamonaki yango nini? Nazalaki malade, abelaki to makambo wana kutu olingi yango te. Deja maladie spirituelle te, mwana mai abelaki, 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 azalaki hospitalisé ti abimaki hôpital, ake palais. Na ndenge ecoïncide ke lelo tolamuki na ntongo, toyoki ke mwana mai adayaki. Voilà, spiritualité, maladie spirituelle yango ya nini yango? Nani amonaki yango? Parce que tomonaki yango na ndenge bamemaki na église, babiki apemaka na pasi, aliaka na pasi, esprit babible mwa genre wana esengaki fale badélivre na mambo ebele ebele. Tomonaki ye alekaki na aseka, nayebi te, yo omonaki video wana te? Bango mona badélivrance yango, bango mona, bango moko fo baya na ntango yo ozolinga odélivre motu, yo moko mpe fo ozala délivre ti odélivre motu. Ndeni yo oza délivre te, hein, père? Donc eza makambo ya bato ya Kisasa. Biso tu toya bato ya Kisasa, me bato ya Kisasa nakomomona Kisasa yango bato mosusu nie nayebi te. Donc makambo kaka bainternet oyo, bato kolobaloba pamba ye moto amadrini te. Mpo nini kolingi kotya motu na place oyo aza te? Gi aza d'abord responsable. Banda nayebaki, azalaka na momi na palais, azalaka na momi na palais, et puis place nyonso aluwaka bapale na ye. Ngai nayebaka, et puis abengaka ngai, nayaka na palais. Ne grand responsable, bati koloba biloko na bango banzela nzela balobaka wana. Okita neti ndenge nini na miziki? Balekaka motu te. Miziki d'abord, balobaka la musique est sans frontière. Yebisanga yo, tika koleka motu ndenge musique ya sans frontière, balekaka motu te. Wana yaka langage ya bacongolais, surtout bato ya ba internet, balingi kaka o motu apo aleka na musique. Le premier aka te, non comprend, le premier aka te na musique, balekaka bato te. Ferre Gola aoperce. So otali 2010 na lelo, omonaki Ferre aévolue makasi. Mwana mama, talela ngai eloko oyo ya sika eye. Agence ADBM Full Service eye mpo na basolution na bino. Yo ndeko ozwami partout dans le monde, olingi otinda biloko na mboka ya Chine, na Congo Kinshasa, agence ya sûr mpe ya sérieux yango oyo. Awa tozali mpo na baservice na bino nyonso. Olingi otia baconteneur eya na mboka ya Congo, kokende bipai na bipai te, yaka na agence ADBM Full Service. Ya kokamwa, na agence ADBM Full Service, otie biloko na Chine, ozeli biloko ekomi na Congo, oke inde inde, ofuti mbongo na Kini. Kokamwa nano ezala te. Bandeko na ngai, otuni ngai okosala ndenge nini? Isifi benga biso na banimero wana, okozala mobimba na agence ADBM Full Service ya mwana mboka Adolphe. Différence ya agence ADBM Full Service na bango eza kaka sérieux. Bondimelanga, bandeko na ngai, ekei yo oui. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu Lomata, la présentation de Gato Sarabino ici dans Congo Source. Actualité oblige, parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité, Bino Tuboyebi, donc tout de perdre l'une de nos stars. Il s'agit là de Guy Gola Digital, Ndinga Tondo Bengane Avatar, donc le petit frère propre de Frère Gola, Jésus de Niance, les padres. Toi quand même, ah, toi qui na mabele, tout sur la bateau, bayebi Guy Gola bien, et puis, bah, nous, nous, soit, oh, tout bat balo bakana, les ont dit, lelo, tokosukisa yango awa, parce que Dilo Matakiti na source, na base, pour tout vraiment nini esali ke Guy Gola azala su te. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Romain Mouchanoza au four et au moulin derrière la caméra. Pourquoi pas aussi à Gérard Sembon, notre DG Hervé Kabamba les cordons. Là, je pense aussi à mes partenaires comme mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre, et à Jojongo Naïmen, était avantageux. Patron, je te salue. Pourquoi pas aussi à Simon Bidi. Izika Chachou na Chanel la Parisienne Chico Lubanda deux fois maître na moni wana Rodrigue Matende master ya Aziza Lukusa na saluer esika ozali donc bato tu balingaka Dieu Lomata Romeo fongola biso bato bamona vraiment invité na biso lelo parce que toza na sango ya Mohamed tokosolola na ye artiste Machuda à qui je dis bonjour et puis mes condoléances. Ah, bonjour père, bonjour, merci à toi talaka souci nzolele souci nzolele toki toperdre moto monene, artiste monene ya mboka oyo. Donc tant totanga baartiste ya mboka oyo, tant tomona génération ya biso baFerre Gola, génération na biso bababi Ndombe, bamasa na biso bababi Ndombe, tomona bato tu après nde baGuy Gola. Donc artiste monene na mboka oyo, donc en tout cas paix à son âme. Donc bacondoléance na nga na libota mobimba, na famille Gola nyonso, Thierry, Orly, Bionique, ma Marie Makese, mère na ngai. Donc bacondoléance ya trop na famille quoi, souci nzolele. Merci beaucoup. Souci nde olobi na soki tokota vraiment na makambo. Bato ebele balando, c'est une première, balando shenga, balando mpe na chaîne na biso, balingi bayeba nyonso bakomona yo artiste Machuda azoloba, mais tolingi toyeba aza nani artiste Machuda, oza nani epa Guy Gola? Bon, Guy Gola ayaki nanu, aza petit frère na nga et puis azalaki collègue na ngai na Jet Set. Collègue, toyembi na na Jet Set, tozwi matan mingi na ye na Jet Set ti nga natikali orchestre. Lelo naza mpe na makambo na nga mosusu naosala, mais azalaki toujours kosoutenir nga na makambo na kosala, atikala kozanga te na rep na nga, barep na nga tu azalaka. Ere obeti biso solo obiki aza petit frère na yo, obi collègue, bacomprendre je petit frère na yo. Bato mosusu bakotuna biso petit frère na ye na ndenge nini azala petit frère na ye? Est ce que yo na Guy Gola boza même famille, oza grand frère ne na ndenge nini? Bon, naza grand frère na ye na ndenge nga aza camarade ya baya na ye, na camarade ya baya na ye. Aza mama baleki oyo tokoli na bango ensemble na mama ma Marie Makesi. Donc tokoli couloir moko, tokoli couloir moko. Aza mama petit frère et puis mère na ye aza ndeko ya mère na nga. Mère na ye aza moyombe, mama ye aza moyombe, donc aza ndeko ya mère na nga. Donc tokoli ma ensemble, donc toyebani malamu ya bafamille. Donc souci eza makasi, donc tovandi ne trop na bacheda love, ozo comprendre, ba Azmak, ba Jivena Manunga, garçon de disque. Tovandi ma na Guy trop, tovandi na Guy trop. Donc nde eza boye, monde entier eyelela Guy na minute oyo mpo ye aza nkali. Monde entier elele, esika nyonso bayanke bayali baolela Guy na minute oyo. Wala Guy nde olobi wana ye aza nkale. Sikoyo tosola mwa moke ndenge nayeba sikoyo Guy Gola, yebisa biso no mwa moke, parce que tomonaki bavideo moko ecirculaki, Guy Gola azalaki tellement malade. Tomonaki batiaki ti akutani na pasteur na biso, évêque Pascal Mukuna. Tomona bavideo ndenge ecirculaki wana ti aza ya konda, donc esalaki bato bien te. Mais nayebi te par rapport ya babiloko wana to balobi ke malade ya Guy Gola eza trop spirituel ti lelo ememi na liwa, yo okoloba nini? Bato wana basalaka makambo wana, bango baza na baproblème spirituel oyo balobaka makambo ya bongo. Problème spirituel ndeni? Nani nani abelaka te? Nzoto oyo ebelaka kaka, nzoto ebelaka, eza nzoto. Abelaki, Nzambe asali makambo nene amema yango, ememi ndeko akufi. Donc oyo to etikali wana eza nango pamba mpo déjà Givi na ye déjà akufi. Baloba o maladie spirituelle, nani yango amonaki maladie wana spirituelle? Nani yango amonaki yango? Otili oyo na baéglise, tomoni moto atelemisi vadio te. Ozo comprendre? Maladie spirituelle yango bamonaki yango nini? Nazalaki malade, abelaki, abelaki. Nzambe aza na ndenge na, aza maître ya temps mpe ya circonstance. Donc esengi ezala bongo nde tata alingi ezala bongo. Atika makambo ya kolobaloba pamba. Donc makambo wana kutu olingi yango te. Eza maladie spirituelle te. Mwana mai abelaki, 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 azalaki hospitalisé ti abimaki hôpital, ake pale na ndenge ecoïncider. Lelo tolamuki na ntongo, toyoki ke mwana mai adayaki. Voilà, spiritualité, maladie spirituelle yango ya nini yango? Nani amonaki yango? Parce que tomonaki yango na ndenge bamemaki na église, babiki apemaka na pasi, aliaka na pasi, esprit babible mwa genre wana esengaki fale badélivre na mambo ebele ebele. Tomonaki ye alekaki na aseka. Nayebi te, yo omonaki video wana te? Bango mona badélivrance yango, bango mona, bango moko fo baya na ntango yo ozolinga odélivre motu, yo moko mpe fo ozala délivre ti odélivre motu. Ndeni yo oza délivre te, père? Yango moni temple ya danger eza kaka motema ya motu. Ozo comprendre? Temple ya danger kaka motema ya motu. C'est bien, biso tu toya bachrétien, tosambelaka, toya bato ma tondimaka Yesu Kristu, tondimaka Nzambe. Ocomprendre? Nzambe ya Kimbangu tondimaka ye. Donc bati komema ngo na baangle moko boye wana, bato bazolinga bamemela yango. Eyaki maladi, eyaki, eza nzoto, nzoto ebelaka. Ozo comprendre? Eya na bana mosusu abotami, mama aboti mwana kaka sikoyo, aboti ye na 10 heures awa, 10 heures juste, na 10 heures 15 adaye. Yebisa nga sikoyo. Donc eza liwa, eza liwa ezwaka mutu tout, ezwaka mutu tout. Na temps oyo tata alingaka yo faut kende. Ouais, c'est bon, de monde explication nde olobi wana eza clair, mais soki oyebisa biso na monde Gigola, est ce que okozala na idée abelaki malade nini? Bon, toza bato, eza nzoto kopesa vraiment, kopesa vraiment maladi oyo abeli nango. So nayebi naloba yango wana, nakomi lokuta lokola bato tomonaka na bainternet, bato ya lokuta. Voilà, abelaki, il était malade, mais abandaki déjà korécupérer, déjà akorécupérer déjà, azalaki déjà na palais, azorécupérer, azwa batraitement. Donc voilà, abelaki, abelaki. Donc mpona kosignifie oyo abelaki boye, tout ça wana ma non. Mpona bato balobaka lelo ke Gigola ti abelaki wana, Ferre Gola ndo akipe lisusu te, abelaki eza maladi mowusi trop spirituel oyo fe bataki ya Ferre Gola, yango ememi eti nde ememi wana. Nayebi te, yo oza moto ozalaka na bamembre ya famille wana, yo okoloba nini? Te, eza lokuta wana, eza kaka baje kaka ya bato ya internet. Yango na basenga na Patrik Muya ayakanga na makambo, bakanga na makambo mesela komisa. Totala soki bakisongisongi na bakindoki ekomi lelo na bainternet. Omona ma mwana mobali bozomona pembe tioko mandefu atie bowa noir, me ayaka kaka koloba makambo ya mabe na internet. C'est pas bien, eza makambo ya lokuta, eza makambo ya lokuta. Ferre Gola alingai frère na ye makasi, alingai frère ne makasi, akosala makambo ya bongo mpo wani succès. Bato lelo bazobosanaka succès. Nzambe azali, Nzambe apambolaka, Nzambe apesaka succès. Ozo comprendre? Nzambe apesaka succès. Makambo oyo baFerre baosala lelo eza Nzambe kaka si Nzambe atie loboko na ye, asemboli loboko na ye, mpo chacun son tour. Lelo so totali na musique ya kala, omonake bato baya ya ya. Donc makambo oyo baFerre baosala lelo, c'est pas du nouveau, ça déjà été. Eza bato basala basuccès baleka oyo, bagato bivens baleka, bavie Monza premier baleka. Donc bato baleka, bapapa Jengaka baleka, badido yogo ta bao comprendre. Donc eza nango makambo ya Nzambe. Nzambe nde moto etabisaka bato, ye moto alongolaka motu place moko ozalaki, atie place moko boye. Donc bareine oyo baFerre baza nango lelo, eya nango kaka makambo ya Nzambe. Donc eyaka tour de rôle, voilà. Bati kolobaloba trop, bati kolobaloba trop. Eza tour de rôle nde olobi wana, mais sikoyo lelo heure tozobeta déjà lisolo bonde neti na quartier soit na famille, baninga ndo bayebanaki heure bazwaki sango wana ya na yo mo mpe bozwaki sango wana, lelo Gigola digital aza lisusu te. Nayebi te neti batémoignage nini, eloko nini oyo Gigola asala na vie na yo soit na vie ya bandeko mosusu emarka oyo oza nango lelo na motu. Donc aza Gigola déjà amarkanga trop, amarkanga trop mpo aza kolinga travail trop. En plus azali comique. So bovai na ye, moto asekisaka kaka ye, moto asekisaka. Et puis aza dire na kopesa bato bakombo, doye apesa bato bakombo, akoya boye, surtout ngai nde navandi boye. Donc nayaki moto oyo, donc soki aye, aye okuta ngai esika, donc faut akodéranger nga ti bato baye bayebisi ete tika vi avanda calme. Donc kozanga Gi mpo na nga mpe eza perte monene, po makambo tozwa obule tosala, tosali yango te. Nzambe asali mokano na ye nde asalaka, po tozala na baprojet ya minene, baprojet ya minene na Gi, baprojet ma ya minene. Voilà, paix à son âme, Gigola mpe ma na kimia, voilà. So na ndenge oyo, mpona bato mosusu bakotaka mwa cuma mwa moke, est-ce Gigola, c'est vrai, aza petit frère propre ya Ferre Gola? Oh. Mais Gigola aza petit frère propre ya Ferre Gola. Givaro leki ne propre, bauti ma libumu moko. Mama Marie Makesi, mare na biso, ozokopona bapesa mare bacourage ya trop vraiment. Donc mare aza makasi ya makambo ya mokili elekaka nango, ozo comprendre? Eza makambo oyo ezwi famille musicale congolaise. Donc bato na biso lokola baimiko, bato ya basokoda, bato ya basoneka, en tout cas faut bazwa likambo. Même présidence de la République, faut bazwa likambo ya Guy au sérieux, faut bazwa likambo, faut bapesa valeur na ye, honneur. E mosusu azala première jeune oyo bapesa honneur ya makasi, oyo bakolela ma epesa mpe epesa eloko mwa malamu. Voilà, donc balela ye ndenge balelaka baartiste etu na mboka. Parce que ekota lelo, eloko nini yo okoki koreproche na ndenge omonaki Gola ndobela, soit lelo ti Gola lelo aza susu te na famille Gola mobimba, eloko neti nini yo koreproche oyo omonaki ke soki balandaki na biso nzela oyo, lelo tonga toperdre Gi te? Te, eloko ya reproche ya te. Emoni bato basoki Soki vangu grand prêtre, soki vangu adaya, soki dianzenza mpe adaya, ozo comprendre. Totikalaka na banene soki totikala na banene, soki totikala na baindira la brésilienne. Donc mambo basoki, donc tolinga yango masu se. Donc soki moko totikala nango kaka ezaka ya famille, soki oyo banene, soki baindira. So ere yo olobi bongo, ya plein de gens balobi ke famille déjà batikaki Gigola, paraît-il déjà atiaka badringue ya makasi, yango ememaki ntina liwa. Kisasa kaka boye, omoni Kisasa, Kisasa eza ndeni. Omoni topemi awa, so motu moko aye okutanga kaka awa, ata na bouteille ya Chivas, bien ya Jack Daniel, ntango abima libanda akeloba, akochange lisolo. Ah, bamacuda wana bango kaka badringue, bango kaka badringue. Ok, drink tomela yango occasionnellement. Ya lokola Gi, drink nini yango Gi azalaki nango? Gi moto azalaki moto ya propre ndenge wana, designer bogara ndenge wana, alingaka na propre, amilingaka fort. Donc eza makambo ya bato ya Kisasa. Biso tu toya bato ya Kisasa, mais bato ya Kisasa nakomomona Kisasa yango bato mosusu nie nayebi te. Donc makambo kaka bainternet oyo, bato kolobalobaloba pambapamba, aye moto ya badringue te. Mponi kolingi kotia motu na place oyo aza te? Gi aza d'abord responsable. Banda nayebaki, azalaka na momi na palais, azalaka na momi na palais. Et puis place nyonso aluwaka bapalais na ye, nga nayebaka. Et puis abengaka nga, nayaka na palais. Nini, grand responsable. Bati koloba biloko na bango banzela nzela balobaka wana. Gi c'est un responsable, ocomprendre. Bato bayebaki te, fo bayebaki Gi ya responsable. Bato bajuge mingi parce que bayesa biso nga, bato balanda biso mwa trop, balobi ke non, yango tokitaki na fief to elobi na mwa source, parce que babi ke non, Gigola, paraît-il, bakuti na ye nde etindaki amela, amela, abela. Après kobela wana, batindaki na hôpital epa ya na ye Ferre Gola. Akimi na hôpital na bandenge na ye, azongi na ye na bapalais yango osala mamona, ake vanda aisole même famille, avanda na ndenge na ye. Bainforme Ferre, koinforme ke petit frère na akufi. Donc Ferre mpe kutu ayebaki te place ye afanda. Non, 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 ya lokuta. Bato basalaka makambo, nga nayebi bango. Bato basalaka makambo, nayebi bango. Baza bakozala ba 5 boye, eya na moko azalaka moto ya théâtre boye, akatana na théâtre, baesobe na basaisai baleka ye, akóma moto ya analyse. Eya na mosusu ya mokuse boye, ya moto ya moswahili, aza kovandela biso wana movenda ya mundu boye. Namoni, naomoni. Bazala mitanga bakomona. Mikolo na Belgique, nazomona mikolo na Belgique se petit yango. Nani boye? Petit mo abengaka Ken Piana. Petit wana Ken Piana. Donc bango bakreya bamakambo, babezi mwa lokuta na oyo mosusu ayaka moto ya théâtre. Oyo abengaka Likasu. Buta. Likambuta nani, Likasu. Ta sikoyo Likasu nde yaka bololo, moto abongo akobimisaka makambo malamu te. Bango bayaka na bachronique mwa lokuta. Mpo ani kolinga kosalire baninga osili ta yo moko mpe wana na baproblème? Mpo bango baya lokola omoni ndako, so moto asombi lupango, lupango nde ya bosombi yango, bobuki bandako tu. Bango baya bachantier oyo baye nano, batie nano singa, bamesure mpo basala nini oyo, fondation. Donc baza nano na baproblème ebele, mais bango kaka kolobelaka makambo ya bato. Batika makambo oyo etali bango te, botika kospéculer, kolobaloba to ozo comprendre. Batika kopesa image moko mowe azalaka na monguna te. Batika kopesa image moko boye, badringue, drink nini, drink nini. Nde toya boye na Congo boye, na atiaka drink te, na atiaka drink te na Congo oyo. Nde toya boye, oyebisanga boye, na atiaka drink, mutu to aza na tana ye atiaka drink eza te ke bolatisa yango mutu. Gi mutu ayaki moto ya design ndenge wana, prêtre de merengue, ayaka na mbongo ne, ayaka na mituka, ozo comprendre. Asalaka design na mbongo na ye, asalaka dige bunda na mbongo na ye moko. Ye sikoyo oya olobaka ye ayaki moto ya badringue, badringue yango babimisela biso photo, bamonaki ye keto moko boye, mpe bamonaki ye place moko boye, tout ça, ozo comprendre. Sikoyo déjà toshitelo malema lelo, tongi toyeba sikoyo par rapport ya ndenge mambo ekende. Ferre Gola, concert eza le 24 juin. Lelo tozwi matanga, a perdre petit frère na ye. Est-ce que concert wana Ferre Gola eza kaka obligé fo abeta yango ou akosala ndeni? Ah, mais concert ezalaki déjà bien établi avant déjà. Ndenge asalaki baprogramme ne, concert ezalaki déjà le 24 juin. Lelo toya soki le quantième, le 17, le 17 avril. Sikoyo oyebisa ngai, famille sikoyo fo evanda so babimisi programme. Après babimisa programme nde sikoyo tokoyeba. Na ndimi teke ndule ekoyoka te. Ndule donc eza programme ya ndule, ezalaka maintenu, mais matanga fo eleka nano. Matanga fo eleka nde. Oyebi programme ndule eza maintenu, tozwi parce que oza mpe moko ya bato, ozala mpe na famille wana. Mais ere tomoni lelo na bapublicité komoleka déjà ke le 24 juin concert ekozala annulé, parce que bamoni eza na festival moko ya Fadam ekobanda le 17. janvier, le 17 juin ti le 24. Sikoyo toyebi te est-ce que Ferre Gola akobeta concert, parce que aire publicité eleki, seke eza eloko oyo eza peut-être maintenu, oyo etikali. Nayebi te aire bino bozolanda bongo atake bamembre, bato baka na Ferre Gola, esala bino ndeni? Bon, publicité yango eleki. Fadam, fadam eza ya banani? Banani baosala ya baarts martiaux, babilo genre? Nani baosala publicité yango? Tomona publicité mo wana déjà, donc ya fadam. Nani na nani baosala publicité? Basoki banani bazala wana, ngai nga nayeba mpona Sportif nde bato basala arts martiaux, je pense. Ouais, bainvité mosusu ota bande bakoya wa. Neti banani? Yebisa ngai. Nayebi na bafond yango te mpona koprécise eloko, nayebi te, mais tozoyoka, on dirait, paraît-il, ba Jackie Chan, bavandam bakozala wana. Na bien, mwana wana lokola Jackie Chan na mboka asala mwana wana, mwana babenga bango bana, mwana wana Jackie Chan ata na kompani ma ya sachet awa, mwana wana mosusu wana oyo nani, oyo Jean Claude Van Damme. Yes, ambassadeur. Ambassadeur ya banani? Pesa titre honorifique, aza ambassadeur. Non, biso to neti nga boye na muta hors ligne makambo wana, donc toyebi yango te. Ye mwana wana Jean Claude Van Damme asala nini na Congo? Be mwana wana Jackie Chan asala nini na Congo? Makambo Ferre Gola asala na Congo, Jackie Chan asala yango? Jackie Chan asala yango? Eh, Guy Digital aza musicien ya mboka oyo, un grand art ya mboka oyo. Ferre Gola, grand artiste ya mboka oyo, atombola drapeau ya mboka partout libanda. Kala mingi ta le 28, le 29 aza na concert na Côte d'Ivoire. Eza kaka kokende tombola yo. So mona Jean Claude Van Damme ake kote moko basali makambo, abimisi drapeau ya RDC. Be mwana wana Jackie Chan, batika baaventure na bango. Ba Jackie Chan wana, concert eyali, concert eyali. Concert eza tochute déjà nao. Nayebi te sikoyo par rapport ya bandeko to balandi oyo, tongi totuna mwa question moko toyeba neti yo na Ferre Gola, relation na eza ndenge nini? Yo na Ferre Gola boyebana ndenge nini? Bon, Ferre Gola aza déjà moninga oyo tokola na ye na quartier. Tobeti na orchestre moko, toyembeli na bastudio nano na baorchestre ya quartier. Après ye osala chemin na ye, ake Maison Mère, nga akenda pa grand père Bozi. Pa grand père Bozi nasala 12 ans na vie nanga. Bozi ntina ye kolongwa noko, aye kosenga nga nakota chez ye, ayesela nga macuda oyo fo yembaka na mouvement nde na ye oya. Sikoyo Jet Set, na Jet Set mpe nasalaki temps na ngai. Naye otala mpe age, ah, naye omonaki age, age ezopusana mwa moke. Yango nasalaki, nabendanaki kua, natika nanga orchestre en bonne et due forme. Natika orchestre, naosala makambo nanga, cercueil ya Birmando. Est-ce que bozalaka na relation bien na Ferre Gola lelo? Relation eza bien, relation eza bien makasi, relation eza bien, à part kaka bato bakoya bacwacwacwacwa, bato batusa tusa kaka, bazangaka te, bayaka na bakomba bato kaka ma otala ntel asali boye, tala ntel. Mais relation eza na biso, relation eza kitoko, relation meya kitoko. Ouais, c'est bon, relation eza kitoko, parce que tochite nao déjà relation kitoko. Est ce que kozala oyesa so neti ba bon souvenir, ata na mwa deux lignes ya Ferre Gola oyo garda epa Ferre Gola lelo? Na garda souvenir mwa makasi. Ntango nayaka na orchestre nini, ntango abenganga na orchestre, naya kokuta Boîte Noire sesila ye déjà. Bon, mpo ayembisanga mpe na Boîte Noire, aprovoka su chanson moko nde atiaka nga na chanson wana, asala vocal oyo ecartonnaka ti lelo, ozo comprendre? Donc totanda biso tu, bashikito, bavibration, banicodème, Risé, De Gaulle, Jenny nano, Mao fils ya Metiola. Donc nga mpe natika eloko moko wana, donc etikala ti lelo. On etini balando bacomprendre. Aleo, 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 bolingi nga na bela mpo bosepela. Bapesaki nga conseil, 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 cheda conseil yeyeye. Bapesaki nga conseil, nandimaki te. Tala esika popolemola se retrouve, oh. Yaka nokinoki e asmak, yaka nokinoki e chedalova, yaka nokinoki e mama, bolingo ekobenga yo tapai na okita. Ok, merci beaucoup vraiment. Toko vraiment na suka na yo. Nayebi te sikoyo soki neti lelo eloko nini oyo okoki koloba lelo Ferre Gola alanda yo, neti mwa reproche te, mais eloko moko neti oyo osepelaka nango te na Ferre Gola, ndenge osala carrière na ye lelo. Te, reproche ya te, reproche ya te. Mpona bato balobaka Ferre Gola na 2010 na oyo lelo, différence eza, akita mwa ndambo, yo okoloba nini? Ah, kokita neti ndenge nini? Na musique balekaka motu te. Musique d'abord, balobaka la musique est sans frontière. Yebisanga yo sikoyo, koleka motu ndenge? Musique ya sans frontière, balekaka motu te. Wana kaka langage ya bacongolais, surtout bato ya Internet hein? Baningi kaka oyo moto ya boye aleka na musique, le premier arate. Ocomprendre, le premier arate na musique, balekaka bato te. Ferre Gola aopercer. So otali 2010 na lelo, omonaki Ferre aévolué makasi, aévolué makasi. Ok, merci beaucoup, artiste Mastuda. Je pense que tout comme vraiment la souka na batuto balingi ba landa, ba soutenir, soit ba kinolela na Ferre Gola elongo balobi déjà, si tout va bien, adresse eza wana, donc na cabine de Saint-Terre. Donc je pense que bon beaucoup tana wana, famille eza wana, Ferre Gola te place ba artiste bakolela ndeko na biso Guy Gola digital, ngani na bengi avatar. Donc wana c'est un frère, tu ba moi depuis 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 depuis, paix à son âme. Nayebi te, parole asuka mpo bambota balandi, parce que biso toza vraiment na suka quoi. Bon, liloba suka eya kaka ke ndeko na nga Guy, molimo ne pema na kimia. Bagaulois tout, bacondoléance nga na Bagaulois tout et puis na famille biologique na ye. Donc Guy Gola azalaki être mon cher mpo na biso. Yango moni ngiyengi nde eza boye, drapeau meya en berne. Donc tozolela moto na biso Guy Gola. Donc tozolela ma na kati ya motema, po eza souci makasi koperdre jeune na ndenge wana, talentueux jeune moko boye bozalaki na ye bo akeka boye. Donc souci, voilà. Donc nayebi ke bamasa bana ba Europe, Juvenal Manunga, Juvenal Manunga, Azmak ne champine de pleine de grâce, Evala Bumba, hein, bana Litonge, Bazulu na Matonge baolela moto na bango, Bazulu ya Rond-Point Mola baolela tia tia beta show, hein, Fabrice Ambrosio, Dorley Mampuya, honorable, baolela vraiment. Donc moto na bango quoi, honorable tonton Kunda azolela. Donc azolela major Kunda na mikili, baolela Guy Gola mpo bayebi wana famille, wana famille. Bahonorable Diyeli aolela mwana na ye ya mabele, honorable Pichuki Ndombe aolela mwana na ye ya mabele, honorable Amisi Makutano aolela mwana na ye ya mabele. Ozo comprendre? Donc bacheda love ba bato tovandi na bango trop na Guy Gola. Donc awa place toza na Presados, ya place o base na biso, place toanda ovanda ma chambre na biso yango wana 23. Toanda ovanda na bagia Bagola, Guy Gola, bacheda love, bagitomel. Donc souci meza makasi nde toperdre élément, élément. Donc soki toyaki bino, ozo comprendre. Donc souci nzolele Guy, molimo ne pema na kimia vraiment. Ok, merci beaucoup. Je pense que ça n'est fini. Cet entretien fait énormément plaisir. Na Bagaulois, Bagaulois, tout, tout, oyo balandi biso na Congo Source. Vos likes, vos commentaires, ça fait énormément plaisir. Un grand merci aussi à Romeo Mouchano Zaki, au four et moulin derrière la caméra. Pourquoi pour ça, Gérard Semboni, le DG avec Kabamba les cordons. Je pense qu'on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye. Mwana mama, talelanga eloko oyo ya sika eye, agence ADBM full service eye mpo na basolution na bino. Yo ndeko ozwami partout dans le monde, olingi otinda biloko na mboka ya Chine, na Kongo Kinshasa, agence ya sûr mpe ya sérieux yango oyo. Awa tozali mpo na baservice na bino nyonso. Olingi otia baconteneur eya na mboka ya Kongo, kokende bipai na bipai te, yaka na agence ADBM full service. Ya kokamwa, na agence ADBM full service, otie biloko na Chine, ozeli biloko ekomi na Kongo, oke inde inde, ofuti mbongo na Kini. Kokamwa nano ezala te. Bandeko na ngai, otuni ngai okosala ndenge nini? Isifi benga biso na banimero wana, okozala mobimba na agence ADBM full service ya mwana mboka Adolphe. Différence ya agence ADBM full service na bango eza kaka sérieux. Bondimelanga, bandeko na ngai, ekei yo wi.